to mwana so na buki pelo kutawa ya mabe ngana mwana nda kuteya balabala na landika ne bele madame to moko na muka dino beta dibon yo kasable koti pe kotis so na vide masano na ba masana kende bale na beti mutungi na bosa mite moninga na ngabo mwana kombo na yontoni to lia biloka kosakana na muno kote mena goyi goyi Saint Michel baba lobela bango eske ba ebi agent ya agent yo monte ki ba klop Lobela bango, est-ce que va y agent? Y agent, y monte qui va pas. Vani, quoi, là, moui, là? Libeto. Eh, vani, quoi, t'as pas fait, là? Libeto.